Bonjour, bonjour bandeko. Ngai komona ngai Mama Lydia. Nazali ndeko na bino kati na kolanda ndeko na biso Mama Jisnovich. Na bandi kolanda Mama Jisnovich banda kala. Na talaka ye banda kala na internet. Na bandi kolanda ba conseil na ye banda kala depuis le début tant a bandaki kolaksa biso na ba fait maison. Nasalaka babiloko na ye banda kala. Nazalai kotungisama na probleme ya tampon type 1 tetu. Nasali nango vraiment mwa bambule ebele. Na mekaki babiloko mwa mingi me bandai kosimba te. Apre nayaki kokoma kolanda Mama Justinovich. Na kolanda babiloko na ye. Na bandaki kosalela ba conseil nyonso azali kopesa. Me en tout cas koloba verite ne bandeli nazalaki nango kosomba te. Nazalika kolanda ba ninga salelaka biso ba live. Soka sali ba live na ye. Biloko nyonso aza kolobana ba live omona nazosalela nazomeka nazolakisa na nga kutu mpe bato mosusu basala omona bato mosusu nalakisi basombi me nga moko nazalaki nanu mpenza kosomba te nazalaki kaka kosalela mingi mingi ba conseil oyo abanda kolakisa me nayaki komona ke nazosala yango me tampon ebandaki kaka koresiste malgre na banda kosala yango apres des années naye kodeside nga bino comment expliquer nga nazolakisa kutu batu nazokotisa batu me nga moko nazosomba te apres naye kose deside nga bi cette fois-ci il faut nasomba crème tampon na meka nayaki kosomba crème tampon ya type 1 tetu nayaki kotia me oyo abikamwa mpenza esalameli ngai na 4 jours ya pamba namonaki deja place ya tampon na nga ebandi kochange or na mituni nga alobi eske na 4 jours nabengi mama jisno mama jisno alobi oui eza possible persévérer na kotia natali une semaine naye komona vraiment litama na nga place ezalaki na tampon elongwe apres naza kokontinue ebandi korajeunir nga po na nga ekomi différente donc elongi ekomi mpenza kitoko apres nga nalobi non mpo nabenga mama Jusnovich est-ce que une semaine oyo yango elongoli vraiment tampon nabandi kotala nga mo nazolandela chaque matin nakolamuka na ntongo natali elongi nazomona vraiment tampon ekei naye kopersevere malgre tampon ekendaki nayaki kopersevere na kokontinue crème tampon na ngai nabengi mama Jisnovich alobi na nga sikofu banda koespase lokola crème tampon lokola tampon nayo ekei banda siko kolekisa mikolo chaque 2 jours otie ou bien chaque 3 jours otie nayaki kokontinue kotiaka yango tous les 3 jours nazokokontinue mpona erajenir elongi vraiment bandeko na ngai crème tampon eza na bamerveille esali esika po esalaki neti evieillir ezongisi po vraiment ya bajeune en plus ezongisi mpenza elongi kitoko nayaki kotindela mama Jisnovich bafoto ayaki kotala bafoto ayebisi nga okoki kokontinuaka crème tampon na yo yango bandeko tomeka ma conseil mama apesaka biso tomeka babiloko alakisaka biso tomeka nga nasaleli kaka crème tampon ya pamba na serum ya liboso ya normal totiaka na ntongo epui kalanga nayebaka te nazalaka kotiaka mafuta na ntongo ntango tozotala ba live ya mama Jusnovich ndenge apekisaki biso totiaka mafuta na ntongo te nayaki kotika kotia mafuta na ntongo nakomaki kotia kaka mafuta na nga na pokwa soki nasali ba donc soit nasali traitement na ngai nasali masque na ngai apres nasali gommage naye kolandisa vitamine C naye kotia crème tampon liboso apres quelques minutes naye kotia vitamine C nde nakobakisa crème na nga na bandai kosalela vraiment vraiment tomeka o mama Jusnovich azosenga biso eza penza ya solo nga namoni bolamu ya crème tampon elongoli tache na nga nazalaki nango elongoli tampon na nga ezalaki na litama na ngai litama na nga vraiment ezongi kitoko vraiment nzambe apambola mama Jusnovich apesa ye lisu mayele tokontinue bamama tolemba te crème tampon vraiment soki opersevere ezosala nga vraiment nazwaki solution na ngai kobanda na 4 jours une semaine ya pamba namona vraiment changement makasi me nazokokontinue toujours crème tampon
pour nous rajeunir toujours pour nous. Mais nous avons un peu de temps pour nous sauter tous les jours. Mais crème tampon vraiment est une crème miracle. Azo ko sabi sote mama Jisnovich ou azo lo bana biso vraiment soki o saleli yango ou ko mona vraiment changement na pona yo. Merci, merci ba mama, merci nzamba pambolo mama Jisnovich. Bye.